Bainsulte wana, lokola eza mwa mwasi, alobi akokoswana na Jazz te. Yango amemi Jazz na leta na ministre. Jazz aza na parquet ya Gombe, na grande instance, place wapi dossier na ye ezali. Lundi nde confrontation ekosalama. Alors naza na Gloria Olangi, tomeka mwa moke kosolola yango, apesa baimpression na ye par rapport nango mpe soki ozala na conseil ya kopesa, parce que mosala na biso oyo tocomprendre lisusu te. Est ce que mosala oyo totangelaki en classe ka po toya kofinga, to toyaki mpona koinformer? Mingimingi bazotengama na mosala oyo, baosala so mosala ndenge eloba elongombani te. Okendaki classe, papa afutelaki yo minerval, mama afutelaki yo, asacrifiaki makambo ebele mpo lelo le mosusu obima journaliste ya chroniqueur, chroniqueuse. Eza mpona oinformer bato, ofaire découvrir bato le mosusu eloko bango bayebaki te, parce que eza mosala na biso. Mais lelo ekomi kaka critique, bainsulte. Critique eza nango mabe te, mais bacritique mosusu nde ti okomi na point ya kofingaka mutu. En tout cas, okofinga no mutu, wi, ya badélire ezalaka nango, mais kokotela bavie privée ya bato, koloba mutu biloko mo mosusu eshokaka bato mosusu ko bazalaka na motema wana te. Alors yango tosolongo mwa moke na Gloria Olangi na opesa mbote. Bonjour. Bonjour Christelle Mamou, toza biso, toza kolemba bana ntongo yango awa. C'était comme biso awa, bato nyonso balingaka biso, monde entier, topesi bino mbote. Bavrai nyonso ya biso, on vous aime, basoutenaka biso quoi. Voilà, bavrai na biso nyonso, naopesa déjà mbote na Papi Nzola Meso, merci na yo, yo moyebi. Merci à mama Espe Mbombo, merci à Chimène Kela, Judith Ngoy Mosa Peme, merci na yo. Merci à Carmel Kitamba, la Karma Omo Billy Nkulu, mokonzi ya bamama, mama Weston, merci na yo. Gloria Olangi, ntango ozwaki nouvelle ya arrestation ya Jazz, esalaki yo ndenge? Ngai oyo moto atindela yanga yango eza motu moko na poto. Bonjour, ça va, ça va. Eza motu moko na poto. Natuni nini o Jazz, bali bakangi ye nani nango. Sekanga ngai aza na Jazz lobi, lelo babananga bakangi Jazz na ndeni. Surtout vers 22 heures, namoni ya Sylvie atindi nga so bacapture moko boye, biloko alatika ya Jazz. Bo bakangi, akoma nde na ye, nakomeli ye: "Jazz bakangi yo, bakangi yo." Namoni réponse te. Alali na nga le matin vers 10 heures, naobenga Carmel: "Oza ep oyo nauti pa parquet, bakangi nga." Oza mpe nga nakomi na 24, bizelaka na 24 te, na Carmel na 24. Okende ndako pa na ngai, problème nini? O bakangi Jazz bobo, tokomi na parquet. Tokendaki na parquet wana, namoni Jazz. Nga ko namonaki na mosika, nga bise Jazz bakangi vraiment solo matin. Balocal 1 wana, merci na Trésor Mokuna na biso ntina parquet. David Tete azobenga le Bogar. Tokomi, toza na balundele yo mpo oyo oya wana. Tokoti na babiro, toyeba likambo. Dossier ezalaki un peu flou. Après basosaki ezalaki concert na biso monana boduka badossier mo afingaki so bilo mwa bongo. Ngai babiloko naloba plusieurs fois, toyebaka makambo tozosala na mokusi. Tokolobaka bongo, ofinga motu, toloba eloko moko bitekela mosu, eloko wana ekoki retourner vers yo. Jazz, c'est notre confrère, notre ami. Nana Boduka aza ndeko na biso, aza ndeko ya olala, aza ndeko ya Jazz, bayebani vraiment mingi. Na osenga batraiter na ndenge ndako. Vendredi moninga alali, samedi, dimanche, lundi la mosusu, ntango tomoni kamne makala, tobanga biso nyonso. Okende ezaka oke makala, tobangi oke makala. Eteya biso kaka na mobebelebele la mosu oloba likambo boyo, monango un jour te, mosu amonango un jour, mais ça déjà arrivé, on n'a pas de choix. Ndeni? Ngesalanga mpasi, mais ayamona baki bato bafinga bato na mosika, fo azala leçon na benjour. Kotanga bakombo Glo Olangi ya mama na yo, Glo Olangi, kotanga bo Glo olangaka kome na média, nakosa mpe eloko basali Jazz lelo. Mais ngai na olinga te koma niveau ekomi wana posala pasi, surtout na parquet, surtout badossier mosusu ezala mosusu ekundama. Carmel Mokulumani, ça va? Naolekaka na nzela, namoni bino. Naoleka na nzela, namoni bino. Mamu Gloire Olangi, mes bébés, bisous, bisous, tokutana tout à l'heure. Naosala mwa cross. Est-ce quand même vous comprenez, c'est une fille oh eyeta na problème oyebala te, esanga esanga mpasi na soko na mamu ero nde biso talibana odi aza na kati ko na mo ya lelo, mais ye aza kuna na kati. Mais c'est déjà arrivé. Toyebi te nini tokota. Depuis vendredi, 3 jours, osala kuna 3 jours. Ah, parquet nana boduka yaya na ngai ya nana tia na seko, c'est la famille. Boma moto wana, ndeko na bovanda mpe ba bon moment ensemble. Mosusu bobeta kara yango bachrétien ma biso ozala mitema ngai glo olangi ona motema. Motu so ofingo avanda nao te, aleki onelo te, oleki na makambo ebele, savoir faire d'abord na mosala, oleki ye na tai na kitoko, mais azwi ntango bando ofinga yo, bando ofinga nde olangi yo eloko te banda 2 ans, 3 ans, 4 ans. Moi, j'ai déjà bafinganga 2 ans, 3 ans, une année. Nakozwa mpe dossier mpe namemi yango boye, namemi mpe na parquet, owangana te. Mais pourquoi je le fais pas? Na mosala, moto akolanda te. Okozala na moto mona badossier ebele, dossier to efungwami, ata oza na mosu na par rapport moko boye, par rapport abi akoyamba mpe telefone te. Ebele akoyamba mpe telefone te. Toyebaka eloko tosala, toyebaka eloko tosala. Nosengaka toyeba eloko tosala. Benjo mosu esimbaka ti bavie privée ya motu, benjo mosu efingaka kati ya motu, mosu esimbaka famille ya motu, esimbaka mobali ya motu. Voilà. Oyo olangi, en tant que mwasi, bainsulte oyo toyoki, parce que toyoki bainsulte ya mabe, eza so important te totanga, me oyo totanga yango boye, oyo batalaki émission ezalaki tribunal, na tribunal, débat tribunal nde balobi kuna, ezalaki na émission ya tribunal nde. Après point de presse afali, émission esalamaki, mwa bacritique nde Jazz atenaki, bapropos atenaki, oyo toyoki balobi kuna. En tant que yo mwasi, esaloni? Esesa mabe. Benjo mosusu ofinga, tu es un homme na mwasi, eza mabe. Na mosu nga na kolimisa mobali nanga mosu aboya, fofundaka Christelle, fofundaka Christelle. Nga na bongo esanga vraiment mpasi. Tozala ata libanda, Jazz boni, Jazz koma na ndako mo, ndako wana omoni, ndako wana bovanda, Christian nakoyeba ndo talo banda ntongo titi okomi 16, bamana mama bima kende. Ata mwasi no otika nga, nayebi ndako parquet nde ezala bakanga consort monga, nakenda na mwa ndako wana nde ezala ro respect banda 2 jours te, banda 20, ata banda 5 minutes, 5 heures du temps koka te mpo na solo mo wana okokosupporte yango te. Parce que banda vendredi, samedi, dimanche, lundi, non non, toteyama kaka, voilà. Est ce que toyoka makambo ezobima ebele, Jazz ipereke aza vraiment na baaudio, on dirait dossier moko boye ya kala, vraiment banda kopréparer eloko moko depuis que Christelle Kabia, que pardon, Christelle Mamo, Mobutu Christelle, je te salue là, tu es à Brazza. Moto so alingako te. Anozoka zo afunda, so moto afunda koya pe aya kaka. Mona baparquet, badossier ebima ebele ebele ebele, mosu eleka ba 2 ans, ba une année ebimi. Tenya bakaka ta mokibo ya mabe nde waka waza wata mokibo ya mabe. Moto na part. Ebomi de ya moto, moto amema na parquet déjà bomi oti poso dossier clair, toke makala te, kima biso tokomi ngana wa malaise, biso tokoluka baavocat, tosala toza po ani ana dossier mosusu soki tu dois partir, okei. Mosusu asilika mpo apunir ye, mosusu eza te mpo ameme na makala. Mobo ya molili ya solo ya nie, moto aliaka wana nsumba wana, voilà. Mabe makasi. Gloria, tozwa to mingi te parce que ezosala mpasi dossier oyo, mais tozonga mwa moke. Journaliste nde natunako question wana so na yami: être journaliste ezaki important? Fingaka ni kaka eza important? Eza vraiment important na eloko te, eloko te. Ata oza na problème na motu, faut ka bayeba wana TV ke tona? Je pense non. Lelo moni internet oyo lelo, Christelle, Christelle mamo, biso tobanda na bino bamosala oyo liboso, toza ekomi mbonde, ekomi te. Bato ebele baye babebiseli biso mosala, bato ebele baye bayebi lo bosala te. Tobenga bao banani? Ne kaka papi mboma, tobenga bao banani? Bachroniqueur, bachroniqueur ateleka na bachronique na kati, benga bao banani? Bamate, tobenga banani? Balokotaka terre na balaba, toyebi te nini tokobenga bango, mais baoyeba te. Eza bato mosusu so biso atika micro, ateka matembele, akoka te. Lokola nga so oza bo, nayebi nanga fia kindumba te, nayebi ne baroda te, nayebi ne bakendaka cope na Braza te, nani bateka na bango nga te. Atopesi nga nanga zwa 10 000 $, banda commerce, nakoka nanga te. Preuve, ndenge monakende bavoyage nana mebilo, bato bazwa bazopesanga mbongo te. Sikoyo oyebisanga, sikoyo so obisinga tika micro na osala moto mabalanga nga sa TV na ovivre nga siko sa TV nakoka te, mpo yango nde mosala nakendela yango classe na zanda 5 ans. Nakovanda libanda wana mosusu, ovandi boye, otelengani mpo na 1000 francs te, mpe ozangi 1000 francs journal ya prof wawa. Wawa ye soki il faut avoir le journal mpona presse écrite, botraite information mona oke na nini na eza observateur wana, oke wana ozwi journal na ntongo, ozoluka motu echauffe. Soki oyo balangaki nini ke yo sans TV, nga sans TV na ovivre, parce que nga na danger. Nga siko sans TV, Christelle, na ovivre te, parce que na TV na nga lelo epesanga baopportunité oyebaka na bino. Toyengano, toyebana na Tcheki te, toyebana na boulevard te, toyebana na classe te, toyebana na mosala TV. Plein de gens que totanga na bango classe moko, lelo tosalaka mosala moko te. Mosusu tokóma na licence, mosusu akendisala na SEO, akesala ne multimédia, akesala na ye presse écrite. Mais biso tosala baaudiovisuel oyo, tosala baoyo babenga yango baagence politique extérieure oyo TVK, image ya cinéma emonanaka kaka na elongi. Parce que so obinanga, natika mosala na osala nini? Mais quand tu vois que nga mwa nasekaka mwa miso ebimi, nga nafanda babinu na te bémission ma motu mo bando finga ne Christelle mamwa, finga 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 finga, émission ezalaki kaka kofinga. To apesi biso nini? Baba nini josa mosala ezala nini? Traité et divisé. Sikoyo divise biso nini? Christelle aza eloko te, Christelle aza monene, Christelle kutu aza bongo, aza etula, Christelle aza bongo bala bale ala bale na mbongo 1000 $, te bale na 100 $. Christelle aza bongo na site yango ezalaka nango ya ye te. To retenir nini ya Joli Mosungai? To retenir nini na mpasi? Bato bakozela lelo ke mundangandanga akufi, baotia matanga ne wapi, eza na morgue nini, yo oleka mpo finga baninga pour critiquer. Mais arrestation Jazz, on dirait révolté bato ebele, basepeli nango, parce que média toza ebele, sango wana epanzani, mais tose retrouve même pas 10 personnes. Tose retrouve ngai, yo, Carmel, Aruna, Alain Ndele, c'est tout. Biso tonga nayeba parke na ple bakanga bato ebele ya TV, nayebi bamisulu bakoma mpe ofinganga, me namona bato te mingi na ya parke na keska na tia Jazz lelo te. Obanga nini? Esika na ndako na mpo yango elipa te, mpo yango faut assumer que tu es pour rien aussi. Wana dossier mo esika na te. Nga aloba eloko, nayeba baninga na problème, na problème baninga na nga mo na problème mpe nazalaka boye. Eloko na milobelaka, un bon moninga eza moto boolene fumbwa te na ntango boomela nkoi te. Eya ntango oyo wana mai ya pamba, oluka sucre nde oyeba réponse nini opesa moto mosusu. Kanda eza soki na sucre 200 francs, eh, yango boni ko wana mobokola nde oyeba moninga na oye wana. Mais ntango na mbongo, Christian, so obisa ba 100 $ na sakino wana, ozwa réponse ya mabe te. Babengo madame, madame nde ka tolingaka. Siko mokolo eza te, esalanga mpe mobala nga abala ye wana, apesaki elo te. Mobala nga abala, apesaki elo te, babosani kozalaki nango lobi yango. Christian, nakoma mayele moko, baerreur to nasala yango na lobi, naolinga te koma lelo. Ata lobi na ngai ya vendredi oyo nasalaki yama, naolinga te koma lelo. Naolinga na banda vie mo loko nabotami sika, lokwa sainte Sanoiret, nazala naolinga nakoma ya sika, nakoma ya sika. Moto ayeba mobali na ngai aza te, moto ayeba su naka aza te. Oyo ayeba ayeba avo ya pa na nga, il faut nayeba oluka nga na nde tokuta na coin, il faut ozala ya nga mpo mosu na ndako nona. Mosu ayeka mpo oyeba telefone na yo, abimisa makambo solo na telefone. Mosusu akoyaka Kristal, ayeka mpo oyeba ndako noni nango esika na etanga, ayeka na ntanga mbula. Mosusu akoyeba mbetu na sa mbetu ezala nini. Nasu na ta baninga bongo te, na ta ba vrai na ye mpo eza Jazz. Soki bato mosusu nanga naya nanga te, nayeka mpo na Jazz. Jazz par rapport à Jazz, Jazz obikele bogara abima na moi te. Le bogar abima na moi ntango nabela mpesi, abima na bamoi trop. Mais le bogar abima, nabengaki papa chéri nanga, abima na moi te, mais alala te. Pourquoi? Par rapport nde azalaka na Jazz bilo mosusu te. Faut teya bato ebele kozala yanke. Moto aka yanke ezaka moni moki, moto azala yanke eza Nzambe, parce que nde eza boye. Lo Nzambe abilo Christian nazo na 12 3 Nzambe na émission na 15 ans na wera bawera nani nani devant nga, Kofi aza nani, Michael Jackson nani nani nazosiko fo kufa. So lelo de pasteur Gine tia Nzambe azwa ye en plein nini boye, akoyaki bosiko oyoka nde oza boye, oyebi nde kala mosu bapesaka dime te. Nzambe akoriki nga bilo ebele obeti naza boye. 2017 etenga na makambo ebele yana bareke les imbéciles bachangeaka te. Adage mo bana français, trop bon, trop couillon. To bilo mosu na mota Christine na otala nde makambo ekenda mobanga, parce que tovanda bo Christian tokisa baexamen ya bapoison mingi, tokozala empoisonné na liala ya mosusu na Christelle. Mais Christelle na na baluka tielanga eloko nayebi te, naotambola, mais na mosusu oza empoisonné, na mosusu oza empoisonné. Internet eza na kimotema mabe koleka na bamusicien, koleka na bajoueur bazwaka basalaire ya ba 4 millions par an. Voilà. Ça fait vraiment mal, mais on n'a pas de choix. Merci Gloire Olangi. Quand même tozwa temps mingi te, nayebi te bandeko bazwi vraiment temps ekolanda. Moni message oyo opesi na sire elelisi bato, édifie mpe bato. Bato bayoki motema mpasi. Nga mpe esali nga personnellement, esali nga mpasi. Toluka tobongisa, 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 tobongisa vraiment. Merci Gloria. Tokomi na suka. Nayebi te se oloba na bafan na o mwa 2 3 mbote, parce que tokomi vraiment na Conscience esala biso toyebele oyo toza. Une femme de valeur amiyeba babi, une femme sage bâtit sa maison, femme brillante eza mwasi oyo atelema debout. Une femme, c'est la tête, c'est pas le cœur. Une femme beauté, c'est pas le beauté extérieure, mais c'est beauté intérieure. Et beauté intérieure eza mayele eza kati na obimiso na miso ya bato, yango esalaka beauté. Je dis bato nyonso balingaka Jazz, boboya ye te, bokontinue olinga ye. Aza motu berere ekosalema. Bobende matoi, mais bokate matoi te. Merci à Jolie Moussoungaï, ma Lorissa congolaise, Mama Wiva. Merci à Alain Django, le roi de Chicago, ya Alain Dynamo, ya Jojo Ngonda, Iman Privé, Gauthier Mascotte, des dames. Ya Willy Mouchine de moi. Merci Désolé à mon agence privée, Mazara privée, Yannick Ejola, Franck Stema, Maël de la caméra Gaulois aussi. Merci aussi na ba ba nyonso basito na nga oyo baza soutenir na makambo ebele, oyo baotala ba savoir faire na biso. Maestro Abel Omo ayebi, le savoir ne ment pas. Ekosamaka te. Christian, ata bangi bakundu na zamba, so oza David oyo babimi yango te, moko wana zamba kuna azali mobate bapete na moni noni aye nde roi David. Okosala buzz te, mais bato basaleli o buzz. Yo osali no buzz te, bato batieli yo makelele po buzz en anglais nalinga na makele, batieli yo makelele. Christelle Mamo papa, tolali te banda un mois. Ça osala buzz, nga alinga no na bando osala no babuzz nakokaka te. Akesi kama na bato yango no ndeli motu mo bando baka TV nabina aloba babêtise moko boye, anofinga basexe bamama bato. T'as une mère, t'as une famille. Naloba ma Nzambe, fin du monde yango omoni pedo akufi wana. Paul eteya bato ebele. Namoni photo balasinga saka ya cher, baceinture ya cher, mais akufi na cancer anus. Il manquait pas de l'argent. Photo moko batindi nga kuta, simbi mbongo boye, enveloppe, akokende ngo bina na mbongo na ngai. Mais Nzambe so abi yo te, ata oza Michael Jackson, bakunda ye. Jésus Christ ntango akoma ye mutu, bakunda ye. Abraham, père des nations, akenda oyo nani, camarade ya Jésus na Lazare, ami de Jésus, akufi, asekwi, akufa adie. Bongo yo oza eloko te na Bible oyo wazokola bi tosala makasi okotama na Google mpo na Bible okota na osu te. Tobaka yo au nom de Jésus, Dieu d'Abraham, de Isaac, de Jacob, aza bakufa. Le sel oyo abengi "Je suis hier, aujourd'hui, éternellement". Mokolo mokilo lelo abengi moi ebimi, moi ekoti, tozali na moi kasi konde climat ekomi sikoyo. Moto mokili wata na ntongo wati sengle mpona moi okomi bakeza malile ye okomi ozonga ndako. Siko Nzambe ayebi nyonso esalema na ntango wana. Tola pongi, Christelle. Voilà, merci. Là, c'était Gloria Olangi. Merci vraiment. Quand on a Bandili Jazz, Aza aux arrêts, lundi, on attend déjà 8h, surtout aux arrêts, na parquet. Toyeba ndenge makambo nyonso ekoévolue. To so bapermettre caméra ekota, tokozwa procès. Soki bapermettre te, libanda, c'est sûr. Toyebi ke ndeko na biso, ya na biso, ya Nana Boduga aolanda, aolanda papa Edi Badiata mpe akolanda, c'est sûr. Ero déjà ba déjà baoraisonne déjà nde baoya lundi, nde baobongisa na mosu basala ya bon mpona koredresse, mpona ba prochainement asala lisusu te. Mais tokosenga mpe na Jazz Kavulo alobaka makambo mosusu na baréserve, parce que eza mosala na biso. Toyebi polémique, critique na mosala oyo ezangaka te. Tozocompatir na ye. Lelo biso totelemi na moi ya makasi, toke toassiste depuis ntango toza wana ti 17 heures ebete. Biso toza toujours libanda mpo na ye. Lundi mpe tokozala wana, parce que hier, demain c'est dimanche, toza makambo mosusu mpe ya kosala. Mais lundi déjà na ntongo tokozala wana mpona koassiste. Tokobimisa ye, toloba kaka tokobima na ye lundi elongo. Nzambe azalaka liboso ya nyonso. Merci. So bosepeli na bilili oyo, bopesa merci na Golo Mayala. Merci à toi, Papi Nzola Miso. Merci Abi.